mission tv le miroir du monde ou a le billet à ce moment là tu as moussali n'en côté et c'est un coquelou s'ambulante kofi c'est un musicien expiré moutois expiré ce que comme on ne sait comment s'allait en kofi a expiré ce qui moutois s'est expiré music inaï et quoi porter absolument rien à katiamboka yébi sanga music ya kofi na Congo et même mimi soap nulle part mai eza na bamboka mosusu ntango politikue ake desordre bato bake desordre moto ayembi ka nzembo ezongisi bato na nzela misique neti ya kofie est ceque kofi lelo mpenza bokozwa ye boklasse te modele nao repondre kuti na kombo ya kofi mpo na respect ya bajournaliste bino napesaka respect mpo bopesaka biso respect mais et ceke kofi tokotyae na patce tobetela lisolo ndeko mike kalambay jou moo bakutani na émission alobi ah, a mike aso a matilola nga mpe na omatalola ozamona te ke her mope bino yango nalobaki boza na part de responsabilité mpe bodésillusionner peuple acomprendreo omoni teke kofie abangaka mike coup d chapon na mike parce qe cofie eh, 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 nani bamusicien ba, balobaa nini idole ya coffie eza mik

akɔtaki na molili mingi ba resultat zero bino ka boyeo mopau mopau aza na eloko te omoni soki obimaka na basi ya bato okolinga te kotika mwasi no libre pee na mibali mosusu ndeko okofi soki olandaka bana bakamarade na yo okolinga te omona mwana a mwasi pene ya kamarade na yo eske oyebi ke soki moto alingi akufa oyebi atambolaka mingi akomak mpe koloba mingi soki moto alingi akufa

c'es pourqui asala ma makam mingi ya mabe bavene mpe aza problematique aza problematique aza ba na bakonflit na bato ebele alors susi ya kofi aza na koluka asekonfie na quel serviter de dieu mpo ayambola bondoki ndeko kofi na mokuse liwa e aproche ye molie amikitisa azokoka komikitisa te abandi bitumba abundisi bakarmapa akoki te baninga ni ba, ba misicien maotazbundisabanin ayoaomoozaioyoiaaai ioima m ya nzambe ya israeliasukakiwa ioyo azosala lioyo musici moko américai abeti concert bato baye ebele az amel akaabamlingaiol nzambe yayo yango wana d jo akufi nde ioyoalingis coup détat ya mobutu kabila asali ye cup détat kabila mpe basali ye coup d état mpo joseph akota vous comprenez don joseph akota na bokonzi ya coup d état après coup d état asali ye tietisekede coup d état bo <laughs> vous comprenez bafélix ba ba, ba ba témoin mokonzi oy elekaka na coup d état soki okom moonzi yo moko okoma kobangabanga moma yo osala malamu okoma na obanga banga mpo muu nyonso akomisspect nde problème oy toza nango sikoyo donc mon frère jéta sur que il ny a pas de sauver na minit oyo na bandeko nyonso bazokamba biso vision eza te sauver baza ti mpe bakota bokonzi brisqement moto astoki bapesie ndengeabandloba o chance eloko pama yo na boonziokende ba bo eh, ba, oh, na, bo na haneeloko pama bameritaka bokonzipebandoba

Mbote mbote na balandi ya magazine Tokundulango ngongo ye yebelemi oyo oh, bomesa na kulanda émission na bino na RRTV na YouTube na ma mission TV Canal Kin ba obisika kulanda, biso na kati Television. télévision merci po bozala ka toujours ébelé po na koyeba nini ekoleka na mboka na kabiso pe na kabiso to lokela bino ba invite oyo ba, invité, oh, yo, ba ko, répondre na kati ya ba question bozali komito na po na mboka na biso lelo ezali na kati tourmente mo côté akoki ko contredire biso biso pe tozali ba membres ya société civile etamba étant ba journaliste to yibi moka ezali kokumbama nazali koyamba lelo moko na mo bino nani pasteur charlelo azongi parckue botindelaki nga baquestion oyo efalaki totuna to ye nazoyamba ye sikoyo mboti paster mboti ndeko ypsi

bokangaka eloko oyo nayebisaka bino butu moi tii ntango tokolongwa na mabele oyo mpo tokende na monde spirituel bakokanisaka biso na kati ya makambo oyo mboka ebongaka soki bozwi de sauver des responsables sauver sur tous les plans e surtout na trone ya mboka soki bozwi sauver sauver azali motu oyo nkolo atindaka mpo alongola eteni et ya mabele na mpasi bato oyo baza kosufrir soki bozali kosoufrir kati na bino nalobi teka akouta yer nkolo akosusite visionnɛire savere so oyo akolongola bino na boumbu bapays nyonso soka bapays développe esalemá ndenge wana savɛr autaka te libanda ambokake biso tozali awa savɛre na biso auta na rwanda te biso tozali awa savɛre na biso oyo akoya kobikisa biso awa Eh, autana na, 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 na syrie to auta na israel non sauvere abimaka wana ler manque ya basauvere epas na biso makambo esalema na sens contraire c'est-à-dire les sovet et les défenseurs. Termes, le défenseur en d'autres termes ba benga ba nationaliste c'est-à-dire ba oba bunda kapona mboka ba chaka bango aleka alors ndende komo ba ndolo batina te te na te alors yango ba pesa kabiso po ba kamba biso alors soibozo tambola na sens contraire makamona bino ko zala bouleversé na banzu que ce qui ce qui même na ya ba calcule bo salut erreur kaka ya moko calcule na bino ebebi de même mpe soki na trone bosali kaka erreur ya kozwa instrument moko oyo aza komerite te calcule na bino ebebi nde

ya mboka na biso evandino ba ba soki ba bazwaki sauvere mbele basi babikaki bazwi nanu sauver te ndeko na ngai ozali kongole ifo toloba makambo très clar tozalaki na euh, mobutu awa mobutu akoti na coup d etat eloko d abord ya malamu te na nse na moi na kati ya libota ndenge toza na libota ndeko ozala moluba ozala mongala ozala eh, mokongo ozala nani na kati ya mabele na bino babengi répiblique eza ya biso c'età dire qe soki yo mokongo ozwi nga moluba toosepela mpo toza mabele moo toza coko moko mai soki ngai nazwi makanisi ya kosala o coup d état ntango yo ozawana mpo ngai nazwa sekenomorasemeilemwasonera nga mpe bakosala nga coup d état ntang bakokɔtana coup d etat coup d etat ntenp ya kobongisa ekozala te mai soki tokolobakebon to soutenir ndeko na biso qelkesois aza mongalama aza ya biso asontour toke élection ngai nazwi tii tozokende wana tokoyeba kobundela mboka mobutu asalisa ba élection oyo boyoka babenga soki vote vert élection wana ya badiktatere esimba te mobutu champion toye na kabila moze bon aorganizaki baélectio te ye mpe aye na coup détat joseph azwi bokonzi na ye après coup détat cetàdire eza mpe ka bokonzi ya nini ya coup détat alors babokonzi nyonso bazwaka na coup détate land eza mpe coup détat naolakisa yo ba coup détat coup détat yamobutu abilaasaliyecoup dtatabipe baaiyecou ato Vous comprenez donc Joseph a quand un abo conzi à coup d'état. Après coup d'état à Saly étienne tu coup d'état. Bon, <laughs> vous comprenez. Félix Felix bah bah témoins. Bah tu bah la bah bah Ba Bah, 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 témoin, bah yango. Donc coup d'état c'est à dire na botoli election, on a gagné qui t'aime ou on a de Alors alternance on va bien alternance coup d'état c'est ta? C'est le coup d'état salemi coup d'état et le dans le sens que s'il y a une élection, y a un tricage. une nomenclature. C'est-à-dire que le gagnant, le gagnant, le quartier, il va nommer le coup. Il a déjà que c'est 350 députés. yango y a Vous comprenez yango et salemi un nommé de salami. Il la présidence, il nommé nommer les députés et il coup d'état. coup d'état, l'ingi ce qu'on dit. On mérite ce une élection, na classe to vote bidele de la classe

Tous les nantis bah beaucoup beaucoup onzi oh bah en colo tous les autres beaucoup onzi oh ils sont qui a su beaucoup onzi banganga bah yeba zingi ceux qui a su beaucoup onzi franc-maçonnerie latier ceux qui a su beaucoup onzi abandonne ta libra monaie au thé au liatala ma bombre yaba c'est pourquoi nous sommes en train de lutter pour naba kushinians tous les autres sont verts un burkoumest souverain donc ayeka na bandala boye atali eta ya bandal ayoki yango solo kopola alongoli pobele wana atimolibuluo akundi solo akopola elongwe vilparerchalo bino sikoyo basali ya nzambe nazo rappele ke ozali prophète en mme temps mosali ya nzambe mpe ozali analyste spirituel ya masolo ya nzambe bino na ngambu na bino mpinya banzambe boza trop critiqépaebinoeooo olobite kote mpendaaayste wi oyo tosala eza baanale mpe mis nazapsr

Mutwana ya ya pepe rede wana babunda ki ale ya ya bandi bon money mon ki asalaki bo asalé beauté ngana révélateur révélateur asalaka ndengini na zalaki te tango bo sali complot po bo tumbaseni menaye na plateau na lobi tito comme le 23 seni akozika na zalaki te tango bozo zo bongami bo kende genève mena lobi genève tango bo kende ba réponna oyo trouble ekosala la boy c'est ça le révélateur alors moko etambolana ba révélateur les problèmes les sources ba boko onzi baza entouré na barre révélateurté c'est ça le grand problème na yo quelque chose le baba ça n'est en critiquer na yo na zo selang euh vous allez critiquer parce que les l'ob to comme on a de plus en plus peuple a commencé que se méfier a wébité sikani na si reposer yo score révélation d'abord na avant na zo on a question en révélation sikou zo zo pona kongo mikolo mikolo oyo pona mboka kongo d'abord mon frère na koyé bisayo peuple bakozala motu motuma ka c'était le peuple congolais eloko ya liboso na oyebsa yo mboka oyo soki koebonga e kala me peple aza motu makasi bat oyo bazwi baresponsabilité ya mboka baya motu makasi bat oyo nzambe atomboli baza motu makasi na tango oyo nzambe atindeli bino visionɛire sauver bino nyonso fo botia matoi bino nyonso fo bobrake miso mitema na bino endima nzoto na bino e aplike ntango israele bakangami na boumbu bazolela susi na bango ezalaki nini babima na boumbu siko nzambe atindeli bango moise ntango mose aye akebitumba epa ya farao ye wana alongi ntango aye bosima nzela tobima tokende babima baband oki nzela baobstacle nyonso bakokutana na ngo moise azolongola ango na nguya ya éternel mena peuple congolais souffre du jour au jour à cause de bah leader sur tous les plans bah leader à religion bah leader politique bah leader artiste tout ce monde bah bineote nazo kende nazo kende bah biseote babango alors même peuple wana bazo roulé bango na bah leader politique lelo ba ko roulé bango ba créer concertation peuple la landi bango ba roulé bango ba créer alternance peuple la landi bango oh dialo peuple la bango n'kola lobi tete charles yokende baboya o koyokela bakembanba molɔto yo kita mo na nguya motɔ mai mopɛpɛ na ye kokita na yebsi peple to, to retrouve, abandone bafax leader soki tolingi to seretrouve to abandone bafax leader soki babongisi miting joseh kabila na félix botika bango mibale mpo mbongoamboka bato baolia bango tika josef kabila na camere na félix na bruno chibala na ilunga bango moko bákende réunio na bango peuple bokende te mpo baza azo seretrouve te talá badire ya fils mooko azloba nini bango baolia bahomelete bango bato babunda baolia te cetàdire bazo se retrouve tekasi seke nous disons un peuple aveugle n peuple désobéissant peuple teti

baobongisa bana ba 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 na bango baonyokola bangopeple wanaako sufrir israel andimaki babimi na moise bakei na nzela baoyo batyaki motu makasi bazwa frappe bacore datan abiran cetàdire peuple ntango aoyoka te ye motu ao soufrircboyobioeboznapar mooyaesponiliéleo mpenasufraceapeuplebiobasali yzabya des salle ya nzambe na basali yanzambeya deoaa

otoyo aza expire eesimoszaz ofi aza expire soki moto aza expire miziki na ye ekoaporter absolumen rien na kati ya mboka yebisanga miziki ya kofi na kongo ememi biso wapi nilpart ma eza na bamboka mosusu ntango politike ake dsorde bato bake désordre moto ayembi ka nzembo ezongisi bato na nzela ma miziki ya bataba, e neti ya kofi etceke kofi lelo mpenza bokozwa ye boklassete modèle

Or lola je regarde le grand Dieu créateur, je regarde Christ parce que nous, quel que soit niveau naie, de berère. Et nous nous regardons Christ, nous qui croyons à la Bible, notre modèle c'est Christ. Et les hommes de Dieu, et les lits de Dieu, ba comme pa bango. Alors, coup de chapeau na Mike parce que Kofi et eh, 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 nani, ba misise ba banin, idolia Kofi Mike. Voilà. Mike est plus supérieur que Kofi. Parce que tant que Mike, tant Mike n'a pas Michel, n'a pas Ken, n'a pas Moïse, c'est qu'il pas perçu des espoirs dans le peuple Koffi. Mais perçu une raison dans le bacanani. L'andangai. Koffi a banga Mike. Koffi a banga ka Moïse Mbie. Koffi place nous sur le coup de nakana Mike à l'ambaye a zala ka agité. Koffi olomide. Souci à Koffi est anini. Koffi a compris que le monde y a zali. abebisi trop monde ye azali akotaki na molili mingi ba résultat 0ero bino kaoomopa oh oh aza na eloko te ila compris keeza monde ya mabe abebisi bana ebele ila compris ke, Il ke misiqe na ye ememi kongo null part yango azo regreter pourquipas achanger kampmoape oh. <inaudible> lieatood olobi aza mona te église moko te alobi aza mona te église moko akokende kosambela te mpe alobi akopermettre jamai mwasi na ye ekende kolalaka bavelye bozodistrare peuple ndekopsi bino basali ya nzambe ndeko jypsi omoni soki obimaka na basi ya bato okolinga te kotika mwasino libre pene na mibali mosusu ndeko okofi soki olandaka bana bakamarade na yo okolinga te omona mwana wa mwasi pene ya kamarade na yo vous comprenez c' est ça le problème na ye problème neeka yango wana point etrait que... parce qe veiller eza récommandation ya bapasteur te omoni ke que... mayele ne que... esili kimobange ye que... aokendi na kufa et cee que... oyebike soi moto alingi akufa oyebi atminginayawaza na ye kna ntano azkfalo oaaia analoi talaki na ye asiaaomiyngooo nyonsomoni azosala solo ya lisiy son rproblème eaiiibba0iè ymabe oyo aservir le diable parcee ye atin akti na spiriualité nabanaotala spiritualité ya kofi kofi akotaki na spiritualité ya alliance ya serpent spiritualité na ye eza spiritualité ya serpent ce pourquoi asala maka mingi ya mabe bavenin mpe aza problematique aza pro problematique aza na baconflit na bato ebele alors susi ya kofi aza na koluka aseconfier na quel serviter de dieu mpo ayambola bondoki azamonaye te landa ngai mpo ayambola mabe oyo ye aza na ngo susi na ye ya makasi yango wana alors lokola aza na miso akomona te parceke miso esi ekufi ebongaki azala na miso ya aigle ma azwaki miso anioka nyoka aza na nse yango epesi ye vertige partout des gauche yà droite alors atali bamabe ye asalaka nde azamona angoke soki natiki mpe mwasi na ngai kende ua amonialokolamaamo aaeosaemaouomprez cea problème yamoto tedi la vérité ndeko na ngai soki kaka olandaka basi ya bato soki kako oza moluki makambo kozala okeko okay, to otali okeko okay, to otali okeko okay, to otali vous comprenez cet à dire qe eh, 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 donc ndeko kofi na mokuse liwa e aproche ye mole amikitisa azokoka komikitisa te abandi bitumba abundisi bakarmapa akoki te baninga ba na ba misicien imaginezvo moto oy azabundisa na baninga na ye

Eh, omoni oh ntango motu akómi na bezasa yep yep la église si nayebisi awa azoyoka posa ya kochanger camp ma azo yebela métode ya kochanger camp te kele basali baz convaincre ye te zela nayebisa yo eloko moko oyebi ke pal awanga na yesu pierre pierre awanga na yesu alobi nayebi yo te mai pierre wana ye wana akomaki moonzi élie

soki azalaki na, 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 na bato akolobela alinga alobelami bato ya politike biloko omonite lelo y akómi bilobaloba eloko akosala lisus eza te msike esili azwa ata, ata, ata fali oyo alinga te abima mekameme abimameme abima nadun manire dunete azwa ata mo espoir ace epa na ye tala tuna tuna ata badansérs oyo bazala epa na ye babetelayo don problème ya ndeko ezali mabe oyo asali ya mingi yango aza komona mona, mona yango des gauche droite alors milimo mabe bakomi kotungisa ye de gauche yà drite olier ayebi keoyo eza milimo mabe baotungisa ngai naluka vw ya kobika na mwa âge oyo nakomi na yango ye ya akomi koatake basali eee, ya nzambe yokanamoto loba soki ik akoti lola ngampe akokta lolae atakalola na nzeaindeoaleyalol

Qu'est-ce que signifie lit en retard explique On explique qui qui de Konaye a proclamé qui est bien avant, avant le Congo, évêque à côté de la haïti. C'est ça qu'on appelle lit en retard. On a expliquer des choses. Pour que les mon ne soient pas en retard. D'ailleurs, ce que je félicite, c'est quoi Il qui qui déjà pardon. C'est ça que je fais le site et j'avais dit ça que il faut évêque abandonne ko senga pardon et monsieur Nabissolo ba ko lobaki un prophète qui prophétise le Camboy Salema bon je ne suis pas contre évêque évêque c'est un père na témoin et na réveil tant réveil quoi yemuta tel mis à réveil mais ça peut motoyer ko lemba alors rit tribal n'explique que que Félix a salie alliance na Joseph Kabila il faut ceux qui azo attaquer attaquer bango mi balé parce que ça na alliance nous Joseph. Et ça n'a pas Félix. c'est ce Il faut dissoudre, que nous Félix a été Il faut aller Félix Na Joseph va Na Félix na Joseph saliboy. Il faut aller Donc Frodo yo va préparer qu'il Où est le problème? Où est le mal? Un prophète comme Papa Charles Lélo qui révèle des grandes choses, Papa Moukouna Lélo, Koti na lito yo, bisoto prophétisa ke Mate ya ba pasteur fouye changer, ezoa kote ya y a vengeance. Tant que tu bozo ya kosanga mission avant be election. Papa Moukouna Bano le baboui. C'est-à-dire, sur si le plan spirituel, nabimi loko la, Papa na ye ya Molimo. Parce kaye kokote na lite politique simananga. Azala qui na ye na politique, mais politique yanga mou Joseph Kabila. mais azalaki na politique or c'est cette politique oyo acomprendre lelo ase repentir que bon, ebomi mboka mais ngai déjà na temps wana naza expliquer talatltlatala tala, tala. quand même bafélicité biso bapenséke so balobi bono bakodécourage nga biso tokopesa oyo esprit apesi pour un kongo t

mpo na ye kar léglise ezalai moko lelo ekomi ebele c'e a son problème ebongo sikoyo kofie ayebi histwire ya mizike na mboka oyo ezalaimooniaoofi azaibalisu makambo sala te ezalaki dabord kaka aolie sikoo lelobayeikosala nini ayebi te caueoseeoe'es pouri aza na esprit te ya kobimisa bato na kati orchestre a ye

na politike toza kolela disi 2021 parcke bapoliticien na baréunio na bango ya molili oyo nkolo akɔtisaka biso tomona makambo aza kosala baza na koprépare koma kokrée mobulu mpo bákrée dialoge bázongisa ba bato na bango na baafare peuple congolais bárejwindre biso na lite oyo biso toza kosala lite sincɛre bábenga biso na 00243

Le miroir du mort.